Donc ici c'est Dubaï, randonnée fluviale des Alaka, net la merci les amis de 3W Poto na Poto dans des ala toujours à la mine donc Mosakona Kolo balobi Adam Seluzolo trop d'avance comme bango mais netika ande zalaka tozana bourge arabe na plage esika to kosangana na mindele ya mabele oyo ya mboka oyo ba communauté ya ba pays belé donc calamité au monde Adam Seluzolo na kati ya mai na teni toujours ya mai balobi ça se passe en coupé hein donc moi très ligne moko coupé calme donc ya boye bazui wapi Adam Seluzolo ya poto na poto Djibril Ekita de Djikampo la caméra Serge Gouramba balobi le monteur le plus suspect hein côté fait la bien merci image Alpha Goffé le sage vraiment bino boyebi poto na poto trop d'avance toi na mboka mundele mboka bomona na sima langa mama na ebale océan au botanga na bajiki Adam Seluzolo na mabela bakoko ya bamboka oyo donc mosala toujours boyebi toujours le kosala route obeta mwa tour obeta mwa week-end tuna kosuka bandeko bana sima ba mindele ba mulatre balobi bandibu o bazawa osola na bango tobeta na bango do mwa bien donc on va profiter vraiment na pesa ba mbote na bato na vraiment des ala rara Estache sait que mon vieux balobi les nationalistes donc na pesi mbote na moni souffle na jibe kumaluta le pétrolier de Dallas mokunja Jordan na kata Dallas wana bambote bele na moni lisusu Sandra Saina mama na Lucas balobi de Jésus na pesi mbote semeka moto pesi mbote puis na pesi lisusu Géraldine Suikariana d'Afrique Rite Katondi Lubanzadio balobi Irène Kidia Makese mama so na miso wapi na ekite kwa na moni lisusu mama abota Adam Seluzolo mama buka fatu demol Marie na Montréal Belge babele na bino bamai na bino yango awa donc photo tambola Djibril Ekita de Djikampo caméraman à Sir donc to tambola vraiment to tambola la mine donc pour mosakoli ya mère Flosibel ACP là to la sabino séjour Adam Seluzolo poto ndenge zoleka yo sala donc soki pena Djibril la baloli caméra omona baba mindele pena tozana bango Djibril balola pena la sa bango pena mboka mindele oyo donc koto ezaka biso na bango ponga pe mundele hein mundele belge hein mundele belge mboka oyo donc nana roloba tona na koboya so mutema mabete bango kuna kao Adam Seluzolo sa musana ye wabi na motoki na ondo kozwa na motoki na ondo kobika ekuna na moto te séjour eleka kitoko ve na nga Gile Ndungu Salopa na matadi ve na nga Claude Ndungu Yves Demol esino bango te Magloire Moifatila Dijwa mama na Asia mama na Gomez na pesi yo bambote na musika na moni lisusu mère Toussaint Mbala na kamasi na nga Gisèle Masala na pesi yo mbote moni lisusu Serge Kaziama Sarah Chikita la Choco Don Beni donc na bango côté kuna vitamine d'amour na moni lisusu Caprice 12e Dan na pesi yo mbote na Autriche na moni lisusu boza belé boza vene belé na moni lisusu Joël Lafleur maman na Jonathan Biata Bao Carotte Yangango na moni lisusu Merveille Diambo la crème au chocolat na moni lisusu fona bandela lisusu vraiment talaka yo kotibela na kata motema balobi Sandra Saina de Jésus maman na Lucas bébé ayena mapambole belé nzamba pambolo yo pena awa na moni lisusu nani yo notre bolinga Adam Seluzolo poto la poto trop d'avance toujours donc continuer check
stand mokende ezalaka kaka a tozali na city centre donc esika mpe kotala vraimen film oyo ebimi sika donc ozala mpena Fast et Furious numéro 7 mpe ebimi sika balobi mode avance mpe kotala ngo koyoka bozwaka badebilo ya nsima déjà awa mpena ça se passe à popcorn avec de l'eau popcorn ngala bamindeni awa film ngala bango to kotala film il est 18h20 donc film elmosu aussi na kala te eyebanda kala te naomaka déjà ça se passe là-bas donc merci donc ça est fini petit film na kati ya nsima oyo eza bamanete tolataka na kati ya cinéma donc faut comprendre bafilme na kati ezalaki te wana eza bakosi na bango bafilme na bango banofite moye ya kofilme na kati ati yakosali elema oyo libanda ezoleka bien elle la mine donc mosika lokulu eleka bien mère fosimel fi l'image donc yango oyo nalati yango wana yango nalati donc check ça continue pour eza Adam Seluzolo c'est fini donc merci bachachi kaka toyaki mosala esili ozonga mboka to continue boulot commandant de bord rese bango kala mingi te baloba na bango nde balingi mema to oyokaka biso mpe omonaka bimona mobali kolala te bunda telema bunda mpo oyo eza ntan na biso kwa mosali baclip ya danger kotoyo na pesipesi mpe bason na baboite awa bacamerounais baegyptien batunisien banini na solisoli na badj toujours ka na cadre ya opanzage mpo moni tokokangamaka tro kongo te eza mboka na biso tokokanga na biso mpe mwa dini mpona nanga mpe déjà epele valise donc tokokangamaka kongo te tokobimabima mpe talaka neti yo jeunesse internationale nga mona confirme oza grand monde oza okoti grand monde donc je confirme madame Seluzolo jeunesse internationale oboyi sala mokili na yo oboyi kende ofana na zamba la forêt équatoriale osola na bamakako donc osala mpena kitoko mpana monde entier ozala kimia caporeji commandant de bord bolanda grimasa wenze te okitisa motema omelama ya pi ozela album bomba mwa lumière na poche osomba tozobebisa bambongo tozofuta babillet mpo tokende kosala yango bavideo ya bien toujours na cadre ya sauver honneur ya Congo donc merci na yo Adam siningi osalinga interview na kati ya aéroport international de Dubaï donc merci à tout na yo merci na bamasa na batu
merci na musicien na nga nazoya déjà pour tourner clip à générique l'autre totikali nango yango wana po tozotuna trop album tozotuna trop nayebi ki bolinga nga mingi nga mpe nalingi bino trop mais album mpenza esila nango nakosala nde baclip mpo nasala mwa bapaysage ya bien etikali kaka nabimisa mpe bapeti baanimatere banini naozonga boye naye mpe koto nazoli bango bateni po bapeti mpe babima propre kua mbote na baben dols mbote na Mac Dedi, mbote na bavebula mbote na ve nanga mobiala mayimbi oyo eleka na internet na poto na poto encore poto na poto style ya mikolo tobeta avec sandal so mopepe tokosi na mboka moto tobeta pena kolata notuna avec sandal so mopepe okeba na lipapa okokota te place moko ntange ya sandal Adams direct. Merci les amis des 3W.poto na poto et à l'ami Madame Soluzono. Je suis maintenant de retour après ces jours Moulaï, na Bukaya, Dubaï. On a passé vraiment na Maï. On a ici un plus na Oyo Nazara na moté. Na carnet na maille donc na barisi sous mboka moko boye otobenga pays de rêve donc on a réalisé rêve nanga un très long moment na kati ya Dubaï après ce jour nanga eleki tellement bien eleki kitoko j'ai passé vraiment des bons moments on a visité na kei ba bisika o ba tobena ba komate mais na bokasi toujours il y a la première mot donc la première mot la mine de l'eau na biso mbote sozali na derrière l'aéroport bon déjà bagage donc bagage déjà ya bolo donc kota on a des avions donc kota des avions les à la kaka ça nous a été on a 3W na porte na zo akini pour ça na musala ka ndi sala ngo beto lobela ngo beto beta masolo na ngo donc ces jours il est plutôt bomoni bilibi bomoni ba photo bomoni bilibi ba ngala les donc la ressemble à peine zate je profite pour saluer vraiment ba oyo ngai ka ndi zala ba lo bona mutera kana mute na moni penza la mine d'offre de ce qu'on a pour la mettre aussi belle et bien merci beaucoup sur l'image Alpha Profil de Sage Sarah Chikita Dom Béni de Chicago vitamine d'amour la monnaie sous ce Géraldine explique Ghana d'Afrique autrement dit bombe Hiroshima donc il est venu à ce côté la monnaie sous Jocelyne Dupeng des alaka la question Corneline Dupeng la question beauté la moni lisusu Joël la fleur maman la Jonathan Diakabao la moni lisusu Caprice Ndembi 12e dan la question beauté Serge Kazia mais venanga Jibe Kumaluta le pétrolier de Dallas venanga Estache Sec les nationalistes balobi les producteurs de véhicules nos studios en Europe donc la question beauté félicitations na mère Wumba vraiment Wumba Mabiala motema ya vena stage na biso mbote et puis na pesi susu mama Fatou Buka Demol mama motema moboto wapi mama Tosembala biso mbote Magloa Muivatila Ndungu Dijoie petite propre yo peut-être na zeli bengaki ya vena nga Edo Mbaki Dangola prêtre mbonga nobia bazwala bango balingi batika mokunda yo alukona makambo kotuza nzambe namoni souve nanga kile ndungu salopare apeso mbote yaya yotikala papa Yves Demol balobi pena ndoi ya koko ya mondele Claude Ndungu Rigene Ndungu kaluyituka dioko kaluyitukapo balobi mosali na nzambe na peso mbote toute ma famille et puis les amis toujours que ça bien vous aurez toujours wana penza donc namoni lisusu bijou Embi Gisèle Massala peso mbote bijou Embi aux yeux bleus la Belgique la peso mbote la rata Bruxelles wana donc Djibril Ekita DJ Campo One Dedi Nzita Dedi Pro na peso mbote et là on est ici là
balobi 3 heures ebeti parce que nosa avoir la butu surprise na Kinshasa okobaki ya ondeli buru bango damisa koti donc bandeli oyo bamasana biso kaka ezala koto oyo mystique toujours afirme quoi moni entrée wana entrée mpena place mamango mpenza ekozala naokota wana 3h30 naokota wana mpona za mpepo destination Kinshasa donc tokutana kala nini te na biloko ya sika check eloko esila te